Mbote batata bamama bandeko baoyo ya biso baoyo balingaka sule baoba toye na kati ya mabota na bino na kati ya bandako na bino kopesa bino ba shalom ba bonsoir vraiment bozolanda oyo ya bino bolingaka la danoise toye kaka toye mbala oyo mpenza toye précisement koya kosala baannonce ya bandeko na biso baoyo bamanifeste ba volonté na bango balingi ba briser ba briser vraiment baboyi celibat baboyi ki femme seule baboyi bapapa na biso mpe baboyi bandeko na biso oyo baza kotikala etali bino bokomona awa na ete na août ndenge tokocelebre ba rencontre ndenge bapapa na biso bakosepela na bashushu merenge na bango e oyo atikali etali ye o boya ebele bapapa boya ebele bobenga bobenga bandeko na ngai la danoise aza wana mpo na kosunga bino bobanga eloko te nzambe alola azali toza na mopepe ya sika sous le baoba live together bamama na ngai toza vraiment na bapapa na biso awa na kati ya UK. Nazali na papa na ngai azali na age ya 43 ans, aza na bana na ye mibale, azali koluka mwasi oyo akosepelisa motema na ye. Donc boya ebele, boya ebele. Tozali mpe tolongwe kuna, tokei mpe na mboka ya eh, bandeko tozotanga kaka bamboka bino moko boyebi vraiment tokozala anonyme na bakombo tozongi kuna toza mpe na ndeko na biso ya mwasi na age ya 48 ans azali na mboka ya Suisse ye mpe azali koluka molongani bapapa ya Suisse boya bapapa ya Suisse boya ebele tozali vraiment mpe tolongwe kuna tozali mpe na ndeko na biso hein, ya mwasi azali na mboka ya Belgique azali na age ya 51 ans ye mpe azali koluka molongani asi bana na ye basi bakola vraiment boya ebele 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 tozali mpe na ndeko na biso ya mwasi azali na age ya 54 ans aza na bana na ye misato bana mibale basi bakola aza kaka na ndako atikala kaka na mwana moko azali mpe koluka molongani ye mpe avandi na France boya ebele boya ebele bandeko na ngai kaka na ville ya France tozali mpe na mama na biso ya 50 ans ye mpe azali koluka molongani vraiment boya ebele boya ebele ekosala esengo azali na bana na ye misato vraiment boya bocontacte la danoise na banimero na ngai bokozwa ngai tokosolola tozali mpe na papa na biso na kati ya France azali na age ya 44 ans ye mpe azali koluka molongani bandeko na ngai boya ebele liste eza molai na kotanga yango nyonso te vraiment boya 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 ezali site ya kitoko ezali site ya malamu nzambe azali kopambola baoyo bakutani mpe basi bakutani vraiment kotikala nsima te vraiment bana liboso baliaka biloko ya elengi bandeko na ngai tozali mpe na ndeko na biso ya mwasi azali na kati ya Afrique du Sud vraiment ye mpe azali koluka molongani tobosani mpe te ndeko na biso ya mwasi azali na kati ya Irlande azali na age ya 41 ans ye mpe aza na bana mibale ye mpe azali koluka molongani bandeko na nga tozali mpe na papa na biso azali na kati ya Suisse aza na age ya 52 ans ye mpe azali koluka molongani ah bandeko na nga oyo ezali esengo te ezali esengo bamama Boya ebele bapapa, boya ebele bapapa, boyoka soni te bapapa na ngai. Basi baza ebele, basi ya malamu oyo basololi na mama leki na bango, oyo mama leki na bango sa scotche bango, ateyi bango, alongoli bango agression, alongoli bango bizaleli ya mabe, azali mpenza kolamba bango mikolo nyonso. Bapapa, bobanga te, bokozwa biloko ya malamu, bokozwa basi ya malunga oyo bazali na bagage intellectuel ya kitoko, oyo bayoki mpenza mateya. Bandeko na nga, boya ebele bapapa na ngai, bolongola, bolongwa na kati ya solitude. Solitude eza nango na esengo te. Bandeko na ngai, bato ebele bazali kokufa bango moko na kati ya Poto awa. Bolanda bagrimaces ya bafamille na biso wana te, oyo bazali koya lelo, baza koloba: oyo biso tozalaki na ndeko na biso, oyo biso tozalaki na gauche na droite. Lokuta, bandeko na nga. Bandeko babimaka kaka soki moto asi awei. Yango ntango ozali na bomoi, luka molongani na yo, luka oyo akosunga yo, oyo akotalela yo, ata obengi, ata ke apesa yo ata kisi. Bandeko na nga, boye ebele. Tozali mpe na kati ya États-Unis, tozali na papa na biso, azali na age ya 60 ans. Ye mpe azali na kati ya États-Unis, azali koluka molongani. Tozali mpe na mama na biso, azali na kati ya États-Unis. Vraiment, age na ye nayebi yango te. Azali na mwana na ye ya moke ya 3 ans. Vraiment, bobenga ebele bapapa ya États-Unis, boye ebele, bosungelanga mama na biso oyo aza na États-Unis, azali ye moko na mwana. Vraiment, aza na besoin ya molongani, azala na ye ensemble. Bandeko na ngai, boya ebele, boya ebele, boya ebele. Tozali mpe na mama na biso, azali na kati ya Italie, aza na age ya 47 ans. Ye mpe azali koluka molongani. Bandeko na nga, boya ebele, boya ebele. Tozali mpe na mama na biso, azali na age ya 60 ans, aza na France, azali ya Congo Brazzaville. Ye mpe azali koluka molongani. Bandeko na ngai ya Congo Brazzaville, bampangi na mono ya Congo Brazzaville, bampangi na mono, bobenga ndeko na bino ya mwasi awa. Boya ebele, bandeko ya Brazzaville, boya, naza na besoin na bino. Bozala na solitude te, site oyo ezali na bino mpe. Bandeko na ngai ya Brazzaville, bozali na kati, ezali kaka mpona Congo Kinshasa te. Boya ebele, boya kokomisa bakombo na bino. Bandeko na ngai mibali ya Congo Brazzaville, bandeko na ngai ya basi ya Congo Brazzaville, tolongola célibat na kati ya Poto, tolongola vraiment oyo babengi solitude na kati ya Poto. Bandeko na nga, kozala femme seule, kozala homme seul ezali nango mabe te, mais soki omoni ke oza na solitude, wana nde ekomi mabe, wana nde ekomi maladie. Yango traitement nango ezali se moko: benga La Danoise, simple servante na bino, La Danoise. Numero na ngai yango wana, mpo na ngai nde nazali na guérison, ngai nde nazali na guérison. Bandeko na ngai, boya ebele, nazali na temps na bino mpo na kosunga bino. Vraiment, bandeko na nga, kobanga te, yaka na yo. Inscription eza nango gratuit, kobanga na yo eloko moko te. Bapapa e bapapa ya Londres, surtout bapapa ya Londres, boya. Bomoni ndeko na bino mobali asa ye, bino mpe boya, boyo, bobanga eloko te. Ezali anonyme, nazali kotravailler na discrétion totale. Boya ebele, bandeko na nga, ekosala batakos na ndenge ya moke te. Vraiment, tokosepela na ete tokoenjoy ensemble na bafoyer ya sika, bacouple ya sika. Ah, bandeko na nga, ekozala bien. Boya ebele. Bozali komona ndenge bato bazali kokufa bango moko na kati ya bandako. Soki okufi lelo yo moko na kati ya ndako, lobilobi famille ya kobeta tolo eye na morgue, ebandi koloba: tozalaki na ye, tovandaki na ye. Kuku kuku kuku, boya ebele, boya ebele na Sous le Baobab Life Together. Boya ba tobuka, to tobuka, todéracine célibat, femme seule, homme seul, tolongola baparent bastress. Boya ebele kos'inscrire. Boya ebele, botala bacoordonne yango wana, email na biso yango wana, numero ya telefone yango wana. Boya ebele, boya ebele, bos'inscrire, ekozala bien. Mama kolinga lisusu ozala yo moko te, papa boya, tokata lien wana. Toza nanu ebele, badiaspora bozala ebele ebele, tolingana entre biso, ekozala bien. Tolongola AVC, tolongola bastress, tolongola mpenza, tozala together. Tala kaka soki tosi toleki ba 45 ans ti likolo, bana na biso bakoli, bake na bayuni, na bauniversité, ezosalaka baparent bazotikala bango moko. Solitude ebomaka, solitude ebomaka malembe malembe. Ezali maladi moko ebomaka malembe malembe. Okokufa mbala moko te, okosouffrir, ekobengela yo bamaladi ebele, bacancer, badiabète, bamaladi ba ebele. Vraiment, bandeko na ngai, ba AVC, batension, parce que tu es seul. Alors Nzambe ye moko aloba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele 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 ebele, bamama boya ebele ebele ebele, bapapa boya kos'inscrire na Sous le Baobab Live Together. Okozwa mobali ya malamu, papa okozwa mwasi ya elonga. Vraiment, boya ebele, boya ebele, boya ebele. Makambo bazoloba ezali lokuta, bandeko na nga. Ntango yango oyo, milengela okufa na yo na esengo, okufa na yo malamu, parce que bato awa bayaka kaka soki oso okufi, baye kobeta tolo mpo bayebi okoloba lisusu te. Bandeko na nga, boya ebele, botika bobrise. Ata ozwaki problème ya ndenge nini, eh? Papa na nga, problème nini esilaka te? Ekanda yango ya ndenge nini oyo okangela bana basi? Papa, fungola motema ko. Kanda yango ya ndenge nini oyo esilaka te? Ndeko mobali, eh? Ka fungola motema, yaka, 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 tosolola, eh? Yaka ozwa nao thérapie moko boye, mwa kisi moko boye, eh? Oyo ekosalaka motema ekoma pio, eh? Papa na ngai, yaka, bengala Danoise lobi. Naza na besoin na bino bapapa, bapapa ya Londres, boya ebele, bofongola mitema. Basi mpe, ntango mosusu balobi ke bazwa koboya bino mpona bozokokaba te. Basi bazoloba bozokaba te. Bapapa na nga, bofungola mitema. Biloko na yo ezali ya mwasi na yo, ya mwasi na yo ezali ya yo, eh? Tokomi na baâge moko boye oyo ezosenga tozala na kimia, tozala malamu. Esika omoni ke libala liboso babandaki koreprocher yo, mobali abandaki koreprocher yo, yebaka ntango koya na Sous le Baobab, change, hein? Change position na yo, hein? Koma mpenza mwasi ya libala, mitia na place na yo ya bomwasi. Mama mobali mpe, mitia na place na yo ya kimobali. Bandeko na ngai, vraiment, bamama poto, bamerci ebele na ndenge bozali kos'abonner na chaîne na biso, na mopepe na biso ya sika oyo tobengi Sous le Baobab Live Together. Bapapa mpe ebele oyo bozali kobenga, vraiment toza na esengo makasi. Baoyo bazali kohésiter, bohésiter te, boya. 3 jours, 4 jours eza ebele, osi ozwi mwasi ya malunga. Boya ebele, bandeko na nga, boya, boya, boya. Vraiment, nazali kozela bino. Telefone na ngai ezali kofonctionner 24 24 mpo na bino. Atuka wana ezalaki mama leki na bino, hein, oyo bosepelaka na ye mingi, la Danoise. Tokoki kokabwana bongo te, bandeko na ngai. Faut tokabola mwa kopo ti kopo ya mai, hein, pourquoi pas vin blanc, vin rouge, bandeko na nga. En tout cas, pourquoi pas mpe jus d'orange, jus de citron, elekaka na ndenge ya tokos. Bandeko na nga, tomela na biso esengo na mabota oyo nde esengo. Bandeko na ngai, vie ya sika, mwasi ya sika, mopepe ya sika. Boya ebele, boya ebele. Soki obengi la Danoise, ozwi ye te, yebaki naza na telefone, nazosolola na moninga mosusu. Kodécourager te, tindelanga audio, nakobenga yo. Tindelanga koma na email, tokorépondre yo. Mais esengo na nga ezali mingi ke tosolola na bino na telefone. À partir ya telefone, nakoyeba mwasi nini abongi na papa X, mwasi nini, mobali nini abongi na mama Y. Vraiment, botikala malamu. Ba love love bisika biso bizwi bino. Ndeko papa, ata yo oza marie, vraiment oyebi ke oza na camarade na yo aza marie te, solola na ye, loba na ye ke sous le baoba la danoise aza na besoin na ye. Ndeko mama pe, oza na leki na, oza na yaya na yo, naza na bato mosusu awa baza bamarie me bakomisi bandeko na bango. Botika tosungana, eza te ke bato nyonso balandaka sous le baoba, me ntango yo oyoki, cela veut dire ke Nzambe alobi benga moninga oyo ayoki te. Ekozala esengo makasi tosungana bandeko na ngai, tolongola solitude na kati ya poto. Tokomona ke tokodimine to ya ba AVC, hein? Cimetière wana ya Pantin toyokaka na France ekokangama, bakongolais bakokende lisu kuna te, bakotula na cimetière na bango. Vraiment bandeko na ngai, nalingi bino mingi, mama leki na bino, ba gros bisous, bye bye.